Bomei. Babimisi bino na ndako mpo tozoloba verite. Bando ovanda na, na Noisy le Sec, entre Noisy le Sec ou Noisy le Grand. Nde ezalaka ba problème ya ndako, bakomisa bino mpe na problème ya ndako eza kaka niongo te. Koza mpe ba voisin ba déclarer makelele no mpo toza na makambo nango ebele. Babimisaki mowei na ndako na mobali ne gento. Ndenge ezalaka mwasi ka toujours azalaka na poids. Allez, bake vanda epai ya cousine. Cousine yango nabosani kombo ne, mais là bakokunda ebembe. Tokoloba makambo. Po oui, biso toza bapanzi sango, surtout nga mama paradis. Babimisi bango na ndako, Nelly na Gento bake vanda epai ya cousine ya Nelly. Boyebi kaka ndako ya bato, soki bozalaki deja na ndako na bino, boke vanda epai bato, boyebi kaka ndenge ezalaka. Bokovanda pe 1 mois, 2 mois, 3 mois, 4 mois pe koza esimbi nango pe te. Le pe esimbi nango pe te, alongwe lisusu wana mowei ya Nelly. Alongwe lisusu wana, ake sikoyo epa copine na ye. La ake epa copine na ye, boyebi kaka ba sœur na biso ya poto ya kala, ata kutu bese akomi na bese, mais akolinga ata alakisa ke bato ke oyo aza na bese te, akotikala kaka na kombo na ye, oui Nelly Bomei GD6. Donc papa chéri nde oza na sultani JB Mpiana na peso pe mes condoléances. Wenge BCBG. Oui, po aza mutu alingaki ba musiciens trop, aza mutu asala kombo na poto toyebi ye mwana poto akala fa yeba Nelly Bomei. Voilà, yango tozolela ye Nanouche, bonsoir à toi. Voilà. Yango naye kolobela lelo. Leki soki babengani bango na ndako bake vanda epai ya cousine mpo cousine mpe esimbi te bake pa camarade epa camarade mpe meme tala bake vanda epa camarade ndongo nde ye papa jeto eso azwa mwasi mobali ya marie ye abala alata bague na mosapi esi azwa mwasi bandeko na nga azwa mpe deja ndako akotisa mwasi na ndako ayebisi mwasi bomoni kovanda te tovanda lelo tovanda mpa ndeko nabengani biso mpa camarade no esimba te nga nake mpa bamasa na nga nzoka mobali azwa ndako deja alinga mpe deja mwasi ti baza na mwasi na ye babalani de ye aza deja mpe na makangu estce na, na loi mboka oyo mobali oyo aza marie estce akoki kozwa ndako mosusu akotisi mwasi mosusu bongo soki leta ayebi obi okododomage mwasi na ndako combien mpo fale bokende na mairie ka nde bobalanaki nde bokende kosala divorce na mairie mishi samuzu eza pasi eh? Eza pasi nayebisa bino donc ye azwa na ye ndako me mwasi oyo abalaki na mairie oyo aportaka nkombo na ye azotelengana epa bandeko mpa bakamaradi me ye azwa na ye ndako atya mwasi mosusu sikoyo okende kobala mpo na nini e gento obalaki ye mpo ya nini donc bapasi wana basusi wana me mobali oyo abali nga nga nazalaki na bavi na nga lelo natiki bavi na nga Nazwi mobali nde balobaka mwasi fo azwa kaka mobali nde bamama baloba mwasi ata osali ndenge nini ata oza na mbongo soki mobali aza te eza pamba nde biso lelo bamama paradis tozwa bapapa paradis napesa ko papa paradis bonsoir esika azali alali sikoyo mobali yo trompe na yo ozwi mwasi otie na ndako me mwasi oyo obalaki azotelengana mpo bandeko ndako mpe emonani nanu te mpo tobi te kesengana na mbongo te mpo na bapoto okozala mbongo na yo me ndako mpe emonana tinakwani eh. Okobeta pe na mosusu 2 ans mozalaka na mbongo ya yoyo mais ozozwa ndaku te. Ye sikoyo atia mwasi kuna na ndaku mais ye Nelly azo telengana telengana telengana. Yango bomonaki ti pe balade ekomi makasi po souci. Mais mobali oyo abalaki nga po azalaki nano na bague na loboko. Na mairie bayebi te ke baza na divorce. Mais lè bakokunda moweyi Gento tokolandela yo tokolandela yo oui parce que soki otali liwa quelque part ya mwasi na yo moto provoke lisusu liwa mwasi na yo soit disant nde malade ezwaka motu nyonso na mokili yo susu provoke na basusi wana azomona ah nga nazalaki na bavi na nga ngai nalingi mobali sikoyo nabali mobali wana bali nga marie sikoyo tozwi mwa problème ya ndako ndako oyo ye azwi aketya mwasi mosusu fala atya nga nde na kati ya ndako wana parce nga nde mwasi na ye oyo nazoporte nkombo na ye nga nde tobalana papa oza na botutu ya gente oza na botutu ya makasi nazoyebi biso nakosa yo te en tout cas famille ya bomei bosukola ye te bosukola papa gento wana te bosukola ye te mpo apo azalaka na botutu wana elate na nzoto ye moko akenda kotubila kuna epa nzambe na eglise yango bomoni moweyi ti akotaki hopitali bomoi susi susi abwana na daye gento aza soki ya 2 ans mais mere eyebi te gento akanga motema mwasi aza libanda azotelengana Mais ye gento wana atie mwasi mosusu na ndako, ye abala soit disant marie oyo mere eyebi te, badivorce te. Yo bozomona bachroniqueuse mosusu wana bozoleka, bozoba makambo boyebi te. Hein? Mowe akoti hôpital, sikoyo famille oyo babotana na ye soki mama moko tata moko te, yaya wana ya mwasi wana ozwi ebembe, okaboli ebembe, ondie koyela ye mowe azalaki na mokili na vivant boye, nde yo na mowe bonde kolobana bi bonde koyokana, bonde koyokana te. Ti mowe akoti hôpital, ya Neli akoti hôpital, oke kotaleka mbala moko te. Motu moko akende kotala na hôpital te, asali 2 semaines na hôpital. Fo tolobaka vérité, tokoya koloba pele bakokunda ye lisusu. Asali 2 semaines na hôpital, bandeko na nga, motu ake kotala ye te, bake taleka mbala moko. Kutu mokolo yango avandi na hôpital na Yacinthe mwana ngani mwana bato. Yacinthe soki oza, mes condoléances na Michi Samuz, mes condoléances na Nenette Samuz, mes condoléances na Chimène Kela Bakialos, hein? Surtout les Nelly, Nelly ayaka, Nelly Bomela ayaka poto. Oyo lelo tozomona soki mokonzi ya bamapa ye, soki mokonzi ya Chateau Rouge, soki mokonzi ya basafu azwi, azoleka na mission, azoloba o oh, eh, matanga wana eza ya sere na nga. Oyebi ye wapi? Mpola ya Nelly aye poto, bavoisin na ye nde bachimene Kiala Bakialos, bajdt mamomoluba, baloris la Congolia, bana poto ya solo, bango nyonso bato ya bamilia bamiziki basere ku bakufa lelo, bamama na biso su bakufa kufa, bakufa ebele, bamare Malu, eh, se repose en paix, bamama na biso, mama Pauline Nzongo, bakufa lelo, bana poto ya solo. Lelo mpe naleki na bango ndenge akufi nde liwa eza motu nyonso. Fi moko ya chroniqueuse azoleka, atie monoko lokola basket ya Nike, misu lokola basket ya Puma oyo etekamaka lisusu te, mais aza koloba makambo matanga bato ayebi kutu te ndenge ebandeli, ndenge esukeli, ndenge mowe akufi na pasi ya mobali na ye na motema. Mpo mobali oyo obalaki ye na mairie kutu te, baza soki okende na mairie banini, tozalaki na mwasi, mwasi akufi, oza na bilakeli mabe. Gento liwa mwasi no eza na maboko na yo mpe mowe soki na mowe, mowe atiko te, atiko ndenge nini? Sikoyo atika yo, otika na mwasi na yo wana yo obalaki ye te, nzela ya bato nyonso okoleka yo mpe otikala libanga te. Sikoyo akoti hôpital, bozwi matanga, bokaboli, mais na hôpital kuna, surtout bato oka bakaboli matanga, bokende kotala na hôpital te. Oyo bokaboli matanga wana, matanga batandeli bomei, bokaboli yango boye. Yo nazomona mama mwa mokolo boye ya mokolo, nayebi te soki nazwa keti bisi wapi na ds wapi, bakelongola koko ya danseuse wana ya Kester wana, baboma Kester ye moko ndoki, demona elongo lokola cercueil ya Pepe Kale. Donc ye nazo comprendre ye te, azoleka mpo asala bavideo na bilamba na alati lokola banoir et blanc ya bana classe ya maternelle, azwi azoloba, azofinga JB, azofinga BCBG. Mais yo koko oyo, yo koko oyo, yo koko oyo aboma Kester, yo otie elongi wana lokola poussette ya bana ya prématuré, hein? Kokota makambo oyebi Neli Bomei wapi? Yo oyebi ye wapi? Mpo ye mpe azalaki nde moto ya Kester te, ye ezalaki nde bonge BCBG. Oyebeli ye wapi yo, hein? Mwana mwasi oyo ya koko oyo olobaki ozwa mosala, osalaka nini? Internet mosala ozwa ya mpasi wana ya properties de commande, bafuta ko 1200 euro. Olingi komona mondele, tokangi ne photo, kokotama matanga bato ya famille ya bato etali yo. Nga kuna na kati ya famille mpo babala nde leki na nga propre onana, babala ye, bayeneli baya na libala, bapesa mbongo, babala leki na nga, mariage ya pilon, leki oyo nga propre oyo loso makila na nga esili, babendi makila nde batyenga yo. Ta mama oyo elongi lokola congélateur, hein? Soki babengaki na nkombo, soki nkombo nini nayebi te, danseuse oyo ya mokolo wana nayebi te nabengeli banani, badanseuse banaye, mpo oza mpe même pas age moko na bazini na bilabu na bafifi te, oza nde mokolo na bango. Yo babeta o doublement ngwele mpo ozalaki na ntango ya balumumba, ntango ya Mobutu te. Donc na ntango ya Lumumba ozwaki lingwele, ntango ya Lumumba ya Lumumba ozwi lingwele, ya Mobutu mpe ozwi lingwele, ntango ya Kabila mpe ozwi lingwele. Yo okolo mokoko oyo na matanga ya bato ozoloba makambo etali yo, tozofinga bato. Ye gento wana azalaki marie na Neli Bomei, ti mwasi akoti hôpital, aketala mwasi wana. Lelo mwasi akufi ya ye, lelo bokaboli matanga, bozoba makambo etali bino te na matanga. Mais boyoka soni, eh? Boyebaka so bakundi mowei, bemission eza bavérité kobima, mpo ngai na ye loba nde vérité, ndenge mowei babimisaki bango na ndako na mwasi na mobali, ndenge azwaki papa, ndenge neti nga so babimisi nga na ndako mpo na ndenge na sexy, eh, bobanga te, nalala na papa boye te. Mpo nalati pyjama papa ya Superman, papa nde makambo oyo, pyjama ya mobali na ngai, disciple na ngai, dauphin na ngai, dauphin Chantal Bola. Mabi disciple awuti na mampata kiti na se moto ya danger okokakola disciple na nga wapi? Toza lelo na masolo ya matanga. Nazomona fille moko aza elongi lokola cercueil ya Pepe Kalle soit disant babengaki na kombo soki ya nani aboma Kester nanu alia Kester moto amema ye na poto alia ye donc ye aza na tete ya baliwa ba musiciens oyo nyonso ya RDC ndoki mo mama mwa mokolo tokokokana na ete aza butu ye kutu meme ye kutu namona ata ntina kofinga ye betise te po soki nafinga ye betise na betise eleki na kitoko fi wana mama Pepe Kalle wana aza mokolo ya bazina aza mokolo ya baketibisi aza mokolo ya badayesi donc aza wana mokolo moko do nayebi te mokolo ya bacharlot mokolo ya bafantomas ya balouis de finesse ozoleka ozoba matanga bato matanga ya wana akufi ya na nga ya na yo mokolo nini abala na famille na bino obotika moweyi akende tranquille ko wana aza sere na biso basere ya poto bana poto ya 4 heures du matin Nelly Bomei son ame se repose en paix ti akoti hôpital des soki des semaines hôpital moto aketale te lelo akufi bino bozolela famille lokuta bozwa nadege nadege bomei mwana bato ya mokie leki na ye atikali na susi yani akufi ale bokotisa nadege bomei na botia ye liboso te botika nadege botika nadege aza mwana mokie botika nadege aza mwana mokie bino bandoki oyo bobotama oyo nde balobaka kaka eh, ma demi sœur eh, ma, eh, ma, ma demi frère ndenge ezalaka lelo ozobimisa na matanga ozobimisa mapeka ndeko na nga akufi bobande koloba na ndeko yango oh, ozowela osala matanga jibe atindi mbongo bozwi mbongo bokaboli boweleli mbongo nini boweleli mbongo yango ya nini oyo bino boweleleli atindaki mbongo na mpo bakunda ebembe akunda akunda mwana g de 6 akufi ekira g de 6 tomona baneli bomei lelo akufi bayasanti mwana ngani mwana bato eh? baneneti samuzu motema bruno matadi kaka yo, yo camarade yana oyo koyebisa eh, neneti samuzu ke ndenge eza wana kutu neli bomei ndenge aza na bimaka na bruno matadi oki okotela moninga makambo nzoko de yo moko nde obimaka na bruno matadi yo moko lelo tonton bruno abona ye azongeli mwasi nde na ndako mpo na nini bazerwa boza boye mpo na nini kikopine eza boye lelo moye akufi makambo ekoma obima ebele ebele mi josé la reine ale tomona mama moko mokolo elongo lokola cercueil ya pepe kale nayebi te soso cercueil ya pepe kale pola soki mpe bamboma motu na so bamboma cercueil ale fi moko aza elongi lokola kisi oyo batiaka na deux fois donc mwana mwasi moko elongo lokola montre donc nayebaka phénomène te mama moko mokolo boye na manzita aleki na kitoko eh? na manzita aleki na kitoko ozo kosala video mpo ozolobaka matanga mobulu te yo kopesa nani mobulu matanga bozo kokaboli matanga eh? bakaboli matanga nayebisa bino bandeko nanga botika kokotisa nadege nadege aza mwana mokie botika kokotisa nadege na makambo nadege akufeli yaya na ye ya mwasi nadege akufeli yaya na ye oyo yaya oyo akotikala kozonga lisusu te bolingi boso sikoyo nadege bokosa nadege makambo botya nadege liboso ale mama wana ya mokolo na yeba ata famille ya bato ndenge ebanda te ndenge ekenda te ndenge esuki te nani yo zidane yo yo tiens Nelly akoti akoti hôpital oketali na hôpital lakisa nga photo oyo okenda kotala na hôpital bokangaki na ye oh boni oyo boyoko mama elongo kwa cercueil ya pepe kale hein makolo mabe lokola poussette po toyebaka poussette te soki aza ligne courbe be ligne droite be ligne ligne soki ligne nini toyebaka te akoleka awa ngai natanga baklase ngai nde nasalaka na mosala mosala ya pasi kuna eh? ololoki mosala yango te mokolo lokola eh, film oyo ya kasete boye ozo kokotela matanga bato oyeba ata motu na makolo te eh? likambo nini botika mowei tokunda mowei tokoloba baverité papa jane toza na bilakeli mabe nakoyebi biso verité kusemi oza na ndoki papa mpo yo na mwasi na bosalaki divorce te okei mwasi azotelenga na libanda yo ozwa deja ndako okotisa mwasi mosusu na ndako oza na bilakeli mabe moni mabala boye ko ndenge ezalaka boye ko boza mpe divorce te omoi mpe ko prochaine fois ezala yo kolanda ye fo boyebaka nzambe bobangaka makambo ti obalani na mwasi balobaka pour le meilleur et pour le pire yo okomi na pire okimi ye na meilleur ezalaki bien sikoyo sere azwi mwa kokoso ndako mobulu ndako bondo ovanda e yo kimi oki ozwi ndako na yo mosusu okoti mwasi mosusu yo mobali amarie kasi toyebi te lisolo eza nde bongo mobali yana deja ndenge aza na bazalaki marie basali divorce nanu te babimisi bango na ndako bake pa cousine cousine abengani bango bake pa camarade camarade abengani bango mobali nzoka nde azwa deja ndako mosusu azwa mwasi akotisi akosi mwasi ake pa bacamarade ake vanda na ndako mosusu na mwasi ya bomonaki sere sere atelengani telengani yobi bakotelengana te mpo azalaki na baleki ne biso mpe famille tozalaki mage babala biso koya mpe pa chantal bola oui. Mais boyebi kaka bandako ya bato, motu de amesalaka na bavi na ye, amesala na bavi na baliksi, amesala makambo ne, azwi sikoyo mobali moko boye, ekomisi neti traumatise na motu, mpo azalaka vrai.